Congo ya sika balobi makambo ya sika. Bon journaliste boss Diego Kao na bango eh, Maurice Premier Mukulu journaliste boss na kati ya Congo ya sika. Na Congo ya sika nde naleli yango Congo ya sika wow. Mwah. Congo ya sika. Congo ya sika. Congo ya sika très fort. Eh, babi mwa mobali oyo papa oyo tonton oyo bakombo nyonso naopesa ye ndeka nalobaka maurice premier congo bakongo eza yango babi congo ya sika point com eh? congo ya sika ya maurice premier Oh, la vie est belle. Oh, la vie est belle. Oh, la vie est belle. Travailler, belle l'avenir. C'est l'enfant qui m'a élevé. Nabeta libanga po te nazua mosolo bondoki nanga. Oh, la, oh, la vie est belle. Oh, la vie est belle. Travaillez, prenez de la peine. Oh, c'est l'effort qui manque le moins. Nabeta libanga po nazua mwa mosolo na motoki na yo nde ozwi lifuta oh. Oh, la vie est belle. Ah, Papa Wemba, tokobosanaka yo te, tokobosanaka yo te. Tu es dans nos cœurs, dans nos œuvres. Mpe ezala na, na molimo na yo partout okozala okanisa Congo. Merci beaucoup. La vie est belle. Mm. nalingi koloba ete papa wemba azali na kati ya kati ya biso euh, tokobosana ye te tokobeta muziki na ye partout Tout, partout oui merci euh, lingala na ngai ezali oyo ya kala mais ah, obotama wapi Karine? Nabotami na Haut Zaïre na Bondu nabotami kuna na zamba zamba mpenza oza mwana ah, zamba Karine? Nazali mama na zamba mama na zamba mama na bana yango Karine naza mama na zamba mama na bana Bonjour euh, chers internautes de 3 fois WW Congo Yasika. Vous savez que le monde entier est en train de pleurer Papa Wemba. Là, vous êtes en train de nous suivre sur 3 fois W Congo Yasika de Boss Maurice Premier, les Diego Kao de la presse congolaise, autrement dit bâton de Moïse. Lelo, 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 ba mindele bazolela Papa Wemba. Papa Wemba aza vraiment international. Alors nakutani na artiste moko munene, artiste Karine, aza artiste norvégien, abetaka musique, abotama na Congo, ayebi musique ya Congo koleka ba Congolais, ayebi ba Congolais na kati. Et puis tant Papa Wemba yaka na ba Norvège, ye a participaka na ba soirée oyo Papa Wemba babengaka ye na ba Norvégien na ba festival ya minene papa wemba abeta na monde entier alors pona koyebisa bino ke musique ya Congo eza na valeur et que to perdre vraiment un monument to perdre vraiment quelqu'un de grand oyo eza kosala biso motema pasi awa na kati ya Scandinavie na kati ya Norvège yango wana Karine ayokaki sango wana abengi nga bi Maurice vraiment naza na souci makasi ndenge to perdre papa Wemba nga nalobi te balandaka biso kaka na ba video balanda biso kaka na Congo ya sika le monde entier yango naye kozwa ye a s'exprimer mawa aza nango mpo ete boyoka ndenge nini makambo wana ezali eh, Karine euh, oyokaki sango yango mokolo nini elobi na yaya na ngai alobi mpo na ngai nazali na mawa mingi euh, maya miso la vie est belle nazangi mingi bon nakutani awa na Oslo euh, nalobi na ye eh, papa Wemba beta la vie est belle abengi ngai nalobi historique na ye lokola azosala musique azosala film oyo kitoko kitoko euh, bon abeti yango la vie est belle nabini na bamasi very nice Karine azali moko ya ba norvégien le rare norvégien oyo bayebi culture ya, ya Congo omoni mboka oyo ya Scandinavie Norvège eza na nord ya Europe Afrique vraiment eza mosika eh, oyo etali culture eh, africain eza très difficile mais Na kati na bango eza na ba oyo balingaka musique ya Congo comme Carine abotama obotama wapi Carine? Nabotami na Haut Zaïre na Bondu, nabotami kuna na zamba, zamba mpenza. Bon. Oza mwana zamba Carine? Nazali mama na zamba. Mama mama na na zamba, mama na bana. Yango. Carine aza mama na zamba, mama na bana. Carine, Carine, message nini oza nango ya koyebisa famille ya Papa Wemba oyo bazolela na moment oyo? Oh, nalingi koloba ete Papa Wemba azali na kati ya kati ya biso, tokobosana ye te, tokobeta musique na ye partout. Tout, partout, oui, merci. Lingala na ngai ezali oyo ya kala, mais ozobunda kaka ozo comprendre yango. Bon, yango. Carine abetaka musique ya Congo, ainterpretaka Lowa Kanza, ainterpretaka Papa Wemba, aza très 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 fort. Bokolanda extrait na kotiela bino, tozalaki na ye quelque part, abetaki vraiment musique. Boyoka ndenge azobeta voix wana, et puis tozonga susu na, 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 na ah, awa place tozali na, na Oslo, na motema ya prix Nobel de la paix. Awa nde mpe topesaka ba pire ba prix mpo ke kimia ezala na kati ya mokili mobimba, eutaka awa, prix Nobel de la paix. Vraiment tolanda. Merci Carine vraiment pour la participation na yo. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Donc message na yo ekei, famille bozala calme. Awa na poto ba mindele pe bazolela Papa Wemba, mindele baleli Papa Wemba, mokili mombe ezolela Papa Wemba. Tozozela kaka programme wana po totambola na Scandinavie, tokende ba Paris, tokende ba Londres, po to vraiment to immortaliser temps oyo nyonso bato bakolela Papa Wemba, parce que azali vraiment grand artiste oyo asali valeur ya musique na biso na kati na mboka et puis na monde entier. Vraiment famille bakozala na kimia, ba artiste nyonso ba mes condoléances na bino, bozala uni po ete vraiment période oyo programme nyonso teleka propre et makambo esalema na esalema te. C'est possibilité gouvernement asala yango ya kobengisa ba grand artiste na monde entier baya na Congo po ba célébrer, ezala fête oyo ezala matanga ekoma fête, parce que artiste akufaka te, artiste azo vivre à travers ba œuvre na ye. Alors wana vraiment nde tokosepela. Alors maître Jim, soki okosala honneur ya oya na Congo mpona koyemba na jour wana vraiment ya enterrement, ekosala peuple congolais malamu, parce que eza kaka yo nde oza numéro 1 na biso, kaka yo nde moto ozotambola monde entier. Maître Jim na minute eza yo, soki okoparticipe na matanga ekozala kitoko trop. Là je salue ton père vraiment, Diana na salue en passant. Moi c'est Maurice Premier, le Diego Kao de la presse, le bâton de Moïse, moto oyo afungolaka banzela na nzela na ngolu ya Nzambe. Tosuki wana, mais tozolakisa bino partout na Scandinavie nde nini matanga ekoleka, nde tomonani. Ciao. Ciao. All right. All right. Oh, la vie est belle. Oh, la vie est belle. Oh, la vie est belle. Travailler, belle est l'avenir. C'est l'enfant qui m'a tenu. Nabeta libanga pote nazua mosolo bonoki nanga. Oh, Nabalaka bibi. Oh, la vie est belle. Oh, la vie est belle. Travaillez, prenez de la peine. Oh, c'est l'effort qui manque le moins. Nabeta libanga po nazua mwa mosolo na motoki na yo nde ozwi lifuta. Oh, oh, la vie est belle. Ah, Papa Wemba, Papa Wemba. tokobosanaka yo te, tokobosanaka yo te. Tu es dans nos cœurs, dans nos œuvres. Pesa na, na molimo na yo partout okozala okanisa Congo. Merci beaucoup. La vie est belle. Yemba, yemba, yemba moke. Tu peux chanter? Ya yemba moke.